Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Moni likambo oyo ya vie de loin, lelo akufi, lobi azali, lelo akufi, akokufa chaque jour, bazotyaka bakomoniki akufi akufi. Tokoma toplonge su na ka ya nani te, ya mundori te. Koma lelo vie de loin tozanga na ntango baartiste bazomona te. Ozwi idée nini na likambo ya vie de loin? Po toyebi azokende poto, toyebi te. Bon, dosi nde bapersonnalité obenga likambo yango, dolis nde bapersonnalité obenga likambo yango que nga personnellement nabengaki mwana na ye o papa azali nini, eza kobenga nini. Nsima nanayebi biso mwana nga loba na papa boya nasala démarche, parce que moi démarche ya ko ya transfert ya malade na libanda ezalaka très compliqué. Donc faut bacircuit, comment ça se passe. Je crois que côté baartiste mpe mimoni epesi bakoki ya mwana bateta bao Lutumba, omoniki bayaola mayoni, baprof Kidia Mfuka, badominique Mabwa, mwa ebele nabimisa, nayebi comment ça se passe. Oyi papa na kobenga, mais lobi nabengi nga moko, nabengi, nazwi vie de loin. Abi vie de loin eza mpe ayebisi aza na hôpital moko soki kote ya Sosemat nga bino, soki osilisi yaka. Ndeko na biso, grand artiste oyo babengi na nkombo ya vie na biso Mundwiri, vie na nga Mundwiri, déjà jour akufaka nazoyeba, nabengaka yo, bataki badio déjà. Aza na hôpital. Waza na hôpital, ozoyebisanga me nazocroire te. Ah, Chaka Kongo olingaka baaventure mingi. Après toyomona ke oh, préparation Chaka Kongo aza te. Deuxième jour o yoya organisation ebandi, mwa makelele mpe ezalaki. Likambo oyaki, tomonaki première dame, ex première dame na biso ayaki wana na kombo ya mama Olive oyo ayaki wana, apesaki mwa badon, apesaki mwa quelque chose mpe esengaki apesa, mais oyo ecréé mwa bapolémique na communauté na biso congolaise, na baafricain, na bacongolais nyonso baza partout le monde. Oyo babi ke ntango moto aza kosenga SOS, tomonaki esika bato bayedaki ye te to ase faire déplacer te, akende na libanda ya mboka. Si moto aye okufa, tomoni bato bakoki kocontribue, tomoni bambongo ye, tomoni bakotia ye na Ngalema, so na morgue ya Ngalema, tomoni ye lisusu na métropole, tomoni organisation ezalaki kitoko kote wana. Pourquoi tout ça? Soki kaka moto akufi, baorganisation ekomi mpe. Moni bavie na biso neti ndeti biso event formation nga na baya masumu bapaki ya mwangana, baesobe, ba Rock Bodo, ba mama Linga, toza ensemble. La polémique comme tel ezalaka su te, bayebi na bango. Mais il fallait quand même que bebe yango na français expertise oyo nakoma nango eza na artiste moko te oyo makambo nasalaka. Na exemple, tanto comme vraiment na vie de loin, alors nasali déjà babe yango, nakoma déjà na babe yango nini, soubassement, comment nini. Expérience. Expérience nakoma déjà nango babe yango na français procédure, comment ça se passe. Ate abeli to akufi, basalaka ndenge nini? To bakangi artiste, fokende ndenge nini? Il fallait babengaki na hôpital nango, ayebisa ngo no basalaka, basalaka, basalaka boye. Bon, omoni ke biso baartiste, devant l'argent, nous tremblons. Organisation wana ke mabe, onomoni ti sacré ya na niveau ya na r 15. Wana toka nazalaki nazalaki wana te. Bon, osinga mingi, c'est la part des artistes, eza place moko oyo eleki na lokumu ya baartiste lokola part des artistes ezali te. C'est le seul place oyo bapart des artistes ozala yo nani, il faut bakoma ozala esika wana. Mais nani, ndeko na biso Mundweri, bakoki kosala même plaquette te. Tala yo ozalaki na batanga mama Iwaso, omoni comment ça s'est passé. Tosoteki bango te ese ndenge na moni nga bazali awa, maladi esili te. Ozomprendre, omona ke danger nazo courir en live, azwa omona maladi nazobela. Alors maladi je crois oza nini? Alors omoni oyo obomanga nde yango oyo. Bavérité, bavérité. Bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu. Autrement dit, Kevin Epanda, le mannequin de Kinshasa, Mandela de la presse, le sexy, je suis tellement sexy, je suis tellement mignon, je suis tellement élégant, je suis tellement goût. Moi, Kevin Epanda Lekechu, yo tosala toujours mosala tomesana koloba. Toza na rubrique na biso babenga yango ba vérité. Tosala ba vérité lelo, toyeba likambo yango elekaki ndenge mpe est ce que oyo bato bazoloba, est ce que eza yango to eza yango te? Parce que eza un moment bozomona ye susu te, abungaki, autaki. kobela, azalaki koyoka nzoto bien te. Mais avant kodécouvrir invité na biso lelo, tokosolola ne likambo ya bavérité oyo sur bamatanga oyo eleki awa, si makambo nyonso ezopase na YouTube awa. Nakopesa no merci na ya Papi le Roi, formule ya suka, carte limité, formule ya suka, bilanga ya bahéros ya Papi, ya Papi le Roi, ve na nga moko ya bien, Papi yo, Papi le Roi, le Roi. Namoni lisusu José Ndombe Showman, premier ministre, mpe Junior Musuku, prêtre babi Junior Musuku. Babi merci na démarche ozosalela biso mpo toya Maroc. Bacomédie aleke TV nanga, bajournaliste, quelques journaliste, tozoya Maroc grâce à Junior Musuku, parce que soni déjà na ya Papi le Roi, makambo eza kitoko. Abi ndeko ya boss, aza boss, Junior Musuku prêtre, sans oublier babi HP Redo, HP Redo. Napesa bango te bisika ozali, babi mobala balox, mobala barasta wana. Moni lisusu ya Gastino Mangala depuis Montréal na Canada, na Montréal wana, bar 30 juin eyindaka kuna. Babi Kevin Epana, sans oublier Chichi Chibola, Chibola ski, mwasi ya mbongo, mwasi aza bapossibilité oyo nakandaka bilanga 500 na bisengo, ezalaka 1000 mata. E lelo tozali na ve na ngai ya Bogar, Papa Bio, oyo otaki kobela, tomoni azongi, namoni ye susu monene, santé susu. Papa Bio, boni? Tokomisa Nzambe. Omoni, soki nayepa na bino awa, parce que émission ya suka tosalaki nde awa, omoni, faut tozongisa yango ndenge makambo ndenge ezalaka mokolo yango. Leketsu, vraiment, d'abord merci. Omoni, babe yango na français, ntango bayaki na hôpital nde balobaka: "Reconnaît les bons amis de la malheur." Tani ayaki, yo oyaki mo, ntango bozoyaka na hôpital, eza koremontaka moral. Na se sentaki vraiment neti laissé te, hein? Vraiment que vraiment merci, que surtout soki tokumisa Nzambe, tokumisa ba Nzambe oyo vraiment te aloboyaki na ye, vraiment yaki mokolo na nga te, parce que cour constitutionnel ya bantsoro balobaki akende kaka, akende makeye eleki. Vraiment que Sandra Bumba, vraiment merci, vraiment Dominique ma mosala na Londres. En tout cas, malgré oza kobela, vraiment bobundi amoni mabasa, vraiment que epesa kondombasi bisa nani. En tout cas, de cœur, vraiment namoni bolingo ya bino ya Papi Maebelanga, vraiment que namoni vraiment nani Pisiso de Lausanne. En tout cas, namoni monene na bino, bolingo na bino bake ebele, parce que soki lelo nabiki, bato ebele baloba: "O Saka Kongo nde maladi nayoka médiatise." Mais nzoka prière oyo esalami mokili mobimba neti sur Mami Lela, Mami Lela, vraiment merci Mami Lela. Vraiment que namonaki que prière wana vraiment esutanaki nga makasi. Mais là, bato mosusu ozocritique, babiki ozali buzz, ozolinga kaka eza promotion ya hôpital wana. Mpona nalandaki mpe bacommentaire mosusu: apisaka aza lokuta, hôpital wana ezalaka boye boye boye, mokolo yango ezalaka na Ngiringiri boye, hôpital eza na Ngiringiri. Tokende wana, vraiment que moni nga nauti hôpital, nauti Ngalema kosala écho-cœur, fake ndako te. Mais ntango nakomi na kwe na bino awa, ngabi: "Ah, namona Tania te, namona Lekecu te." Azo comprendre déjà, natelemi nasola mbeto hôpital te. Siko lelo Nzambe esi atelemisi ngai. Lekecu, lelo napesi atanga Lita Bembo mbote, bazali mama Anelita Besisi Lita. Biso bakongolais tozalaka mingi ingrat. Moi lelo, Lekecu, to bavérité, lelo bato bacomprendre mama na biso Miss Bantu, mama Wanuke. So lekele sosala oyo émission na bahôpital, bato ozokufa na hôpital, pourquoi? Par manque de moyens. Et pourtant basignaka, bapetaka serment de tani yaka serment nini oyo badocteur basignaka, serment de nini, soki d'Hippocrate, voilà, mais serment d'Hippocrate na Congo ekufa nango. Soki ezalaka su te, soki avant okende na basoye yo, fo bapesa mbongo. Lelo bamosusu bamoni yango ndenge na mbeto hôpital, bayebi wana nini na brancard, baboka: "Ah, bakei na morgue, nakufi te." Batie kaka ke kaka Sandra. Sandra Bumba. Sandra Bumba, tika nano. Mais ce que je vous dis, c'est vrai. Ce que je vous dis, c'est vrai. Ntango wana longwa awa, parce que maladi ebandaki na ETVS 1, napesi Mbwikana va merci, Mbwikana na Goyo nke, bango nde baremaki. Ntango nayaki awa, ntango se baémission ya suka, j'écouta mosusu koluka même illustration, j'ai commencé à barboter. Eza basigne ya AVC déjà, monoko emoni se etengamaki déjà. Mais lelo bozomona ke yango oloba tout droit, elongo yango malembe malembe, ezokende malembe malembe ndenge afi ezalaki. Koloba eleki mingi. Alors maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Tant émission tosalaki nde Sandra Bumba atalaki émission, parce que alataka émission na yo te na Ale Bumba, mobali na ye. Te. Alors maintenant Ndenge kobenga Margot oyo lelo vraiment naza fier na bana na nga Margot na Anna. En tout cas, ils se sont battus mpona vraiment soki ezosoute nazwaki mingi eutaki mpo mpa mwana nga Anna na Margot, batamboli ti vraiment mpo tata na bango. En tout cas, merci. Maintenant, ntango nalongwa awa, ntango Sanda mwata émission amoni danger, abengi nga na butu wana, po Sanda ye asuivaka mouvement na ngai na so oza na ligne. Abi déjà chaque roi déjà expliquaki biso. Non, zela, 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 c'est c'est tout c'est maintenant no bacope. Tokomi na ntongo na hôpital mabobo misusu ya Kinshasa, avant basimba yo mbongo. Ngai ntango nakendaki, namona ata mosusu, je faisais ça na légèreté, ngai ata mosusu malaria kokanga ngai kaka. Mais ntango tokomi na hôpital, napesi Barak Ngongo, vraiment camarade na ngai moko na poto, nde aye akoti, bakuti na yaya na ye, nde ayebisa yaya na ye tati akongo, yebisa ko ye wana nde bango aye atala elongi, vraiment ezomokende déjà. Mais oh, mais bino moto aza grave, ndenge botiki boye? Nde bazwi ngai, bakoti ngai bango, bakende na ko doppler, babandi kosala ngai, bazwi bamama Violette Tateta Tatete, vraiment azobaba bakisi, bakisi ya cher, abi va payer après toya molimo moto. Papa là, c'est une ingratitude envers TVC médical. Non, ça faut être méchant, faut être méchant, parce que surtout souci nous avons mis sans danger kozala hôpital moko en partenariat. Si nous avons des cas de cas mondori oyo tosoloba nsima, soki ntango mosusu bazalaki na motu moko oyo ayebaki vraiment domaine neti, parce que docteur Tatete ye azali spécialiste na, aza neurologue, ayebi mpe maladi oyo nabelaka, nde balandelaki ngai. Ntango mosusu balingi récupérer ngai, soki hôpital aza mosusu aza na mbongo, c'est déjà trop tard. Na signe ya reconnaissance, en tout cas, je dois beaucoup à cet hôpital qui s'appelle TVC médical, eza na Kenge 77 na Ngiringiri. Voilà, yango ozoremercie bango mpo baaider lelo Chaka Congo. Mais ezalaki me tinga tomona osu te, mais tozolela déjà, tozoki na nétropole wana. Kinga Kibanseke. Kibanseke nde ezala kuna. Mpe Chaka Congo, absence na yo vraiment ezalaki remarquable na bamatanga oyo toleka awa na mboka na biso, oyo ya nde ndeko na biso grand artiste oyo babengi na nkombo ya vie na biso Mundweri, vie na nga Mundweri. Déjà jour akufaka, nazoyeba nabengaka yo, bataki badio déjà na hôpital, oyebisanga me nazocroire te. Ah, Chaka Kongo olingaka baaventure mingi. Après toyomona ke préparation Chaka Kongo aza te. Deuxième jour o yoya organisation ebandi, mo makelele mpe ezalaki, likambo oyaki, tomonaki première dame, ex première dame na biso ayaki wana na kombo ya mama Olive oyo ayaki wana, apesaki mwa badon, apesaki mwa quelque chose mpe esengaka apesa, mais oyo ecréé mwa bapolémique na communauté na biso congolaise, na baafricain, na bacongolais nyonso baza partout le monde. Oyo babi ke ntango moto aza kosenga SOS, tomonaki esika bato bayedaki ete to ase faire déplacer ete akende na libanda ya mboka. Ti moto aye okufa, tomoni bato bakoki kocontribuer, tomoni bambongo ye, tomoni bakotia na Ngalema, so na morgue ya Ngalema, tomoni ye lisusu na nétropole, tomoni organisation ezalaki kitoko kote wana. Pourquoi tout ça? Soki kaka moto akufi, baorganisation ekomi mpe esili nanu te. Deuxième question lisusu, bato bazozela matanga eya bana Njili no balingi matanga balela yango na Njili. Baartiste balingi te, babi elela place moko neutre mpo azali moto azalaki artiste mwana monene. Wi wana nga mpe naacceptaki, nasepelaki na idée wana. Mais cercueil oyo ya 15 heures, organisation likolo kwa début, vraiment organisation ezalaki ndeti kitoko te. Bato mingi bazolelalela na nkombo na yo, c'est à cause à quoi? Pourquoi ezalaki nini bongo? Leketchu, vraiment que omoni ignorance neti ngai ekoboma ngai, parce que soteki longo te ese ndenge namoni ngai bazali awa, maladi esili te. Ozomprendre, omona ke danger nazocourir en live, azwa omona maladi nazobela. Alors maladi oza nini? Alors omoni oyo ekoboma ngai nde yango oyo, ndenge oyo ebomi mama Tshisekedi, amboli, amboli. Omoni makila ekangami, transfusion makila ndenge normal ezosala te. Yango sikoyo esalaka bakayu kayu wana oyo esalaka AVC, eutaki à partir ya awa. Maintenant sikoyo docteur ya tete, ntango amoni yango, alingisi basonaka yango te, mais chance ye azwa appareil yango, c'est à partir d'ici zonga moke elakisa yo, omona c'est nécessaire, ozomona bien ntango ndenge esalisali. Alors makila eza kokanga, makila ezoleka nde ezoleka te. Mimina opération nango basala yango yango awa, mais na ndenge moko ya bien te. Ntango mosusu bamosusu ezwa barisque ebele. Alors fa docteur ya tete basengi 1500, 1500, c'est 3000 $ de deux pieds. Alors osala yango, omoni kobele na beli leketio epesa bandeko na biso nini yo mayele. Il faut otasa tension na yo, omitalaka. Ntango opesi ngai yo, tobengaki ngai te, Mundweri akufi, vraiment esanga mpasi mingi. Mais parmi mpe bacause ya tension mataki, yali parmi ba déception nazonga Mundweri. Je n'ai pas vu, babengaka na français gain de cause. Mikanda tokotisaki, à part ministre na biso ya intérieur, papa na biso Basile Olongo, oyo tokendeki na mwasi na ye. Tokenga na, à part papa kia mwana mateta, papa Masumu, tokendaki na cadre ya Sokoda. Nga na mwana vandi sungi balonga te. Vraiment que non, babengaka français, c'était écœurant, hein. Komonaka moto abeli, boye kosoutenir ye te. Ntango moto akufi, boye na biloko bambongo po esala nini? Lutumba ayaki mayele, Lutumba akimi bope na mbongo nano aza vivant. Même na biso likambo moko esali papa Lutumba, basali deux 40 jours, ocomprendre te? Deux fois basali, deux fois 40 jours oyo biso tosalaki, biso basalaki. Je crois que ntango mosusu ignorance trop. 40 jours ya moto ezalaka neti mokolo ya 19 ti mokolo ekokoka 40 jours, nde 40 jours yango wana. Bango bazwi lisusu mokolo bakundaka, ezalaka ndenge wana te. Je crois que likambo Mundweri, Fiso Saisai, otalaka mingi internet, ntango asengaka, basalaki appel, basala présidence na ANPTC, Fiso Saisai était partant, mais bon, atanga te nini, makambo ebele ebele. Nzoka sagesse na intelligence, c'est deux choses différentes. Neti nga mpe atanga mingi te, mais comment déjà aza danger? Nayebisa nani, Saisai na bisala association na yo, obunda moni bavie na biso neti nde ya biso event formation. Nga na ba Masumu, bapaki ya Mwangana, baesobe, ba Rock Bodo, ba Mama Linga, toza ensemble. Bapolémique comme tel ezalaka su te, bayebi na bango. Mais il fallait quand même que bebe yango na français expertise oyo nakoma nango eza ya artiste moko te oyo makambo nasalaka. Exemple, tanto comme vraiment na vie de loi, alors nasali déjà, babe yango nakoma déjà na babe yango nini, soubassement, comment nini. Expérience. Expérience nakoma déjà nango. Babe yango na français procédure, comment ça se passe. Ate abeli to akufi, basalaka ndenge nini? To bakangi artiste, faut okende ndenge nini? Il fallait babengaki na hôpital nango, ayebisa ngo no, basalaka, basalaka, basalaka boye. Bon, omoni ke biso baartiste, devant l'argent, nous tremblons. Organisation wana ke ya mabe, onomoni ti sacré ya na niveau ya na r 15. Wana toka nazalaki wana te. Bon, osinga mingi, c'est la part des artistes, eza place moko oyo eleki na lokumu ya baartiste lokola part des artistes ezali te. C'est la place oyo part des artistes ozala yo nani, il faut bakóma ezala esika wana. Mais nani, ndeko na biso Mundweri, bakoki kosala même plaquette te. Tala yo, ozalaki na batanga mama Iwaso, omoni comment ça s'est passé. Mama Iwaso, vraiment tolelaki avec beaucoup de honneurs, organisation babis en direct télévision, tokundaki avec beaucoup de honneurs. Nani na faut omona quand même mama Iwaso, tokunda ye esika tabule ye. Vous comprendre, c'est 6900 $, c'est 6800 $. Vous comprendre niveau matanga mama Iwaso ezalaki. Il fallait baprofiter na expertise naza nango, mais towelisaka te. So bayi moto areconnaître te te, soki ande koluka tani, ande koluka bino, parce que naza reconnaissant. Mokolo ya suka nga kende, nazalaki mpa na bango. Vraiment que en bref que tosola bango sa mondele sika sikoyo toza ensemble. Vraiment que tokosekaka na baartiste congolais. Je crois que nakofona projet te kosala moko na bandela plaquette ya Vieux Yolo na papa Mundweri na pas des artistes. Ezali projet asala déjà lokola azongi déjà, malgré azobela. Bon, molimo maladi wana mpesa kondombasi aboyi yango, mission oyo atemi, il faut mbeto wazala mbate mota mosusu okokanga na molimo. Déjà nde na genre ke bana nji bazolela, bazolobela bango boyeboye mpona wana na ka wana. Non, bana nji bazozala raison na bango. Artiste eza deux familles, famille biologique na famille artistique. Na ntango wana moto epezaka mingi ezali famille biologique. Lokola famille biologique bayokanaki na famille artistique, soki famille biologique aboyaka banga eloko moko te. Mais moni ke eloko esalami mponga mpe nazalaki te. Soki nazalaki nanga na pese Mingi na makambo yango koyo azalaki te vraiment. Opese. Oui, nanga mpesa idée parce que mabe te, bipoli bazali na Njili, ils comprendre mabe eza nango te. Faut ba honorer na na Njili, esika na ye mpe abotami mpe akoli na Njili. Vraiment ke napesi le boss Jacques. Bosakondane babi bana Njili te, basalaki baémission moko, bafingi saisai yo, saisai tokobeta yo, tokomona yo kolela kuna, olie mbongo ya matanga. Lokola ngai azalaki te, lokola azalaki te, nakokondane te. Ngai na oloba lokola ye nabimi sikoyo ndenge na banda kotambola déjà ya déjà ce que c'est la victoire de Dieu, hein. Pasteur Gilles Max Masia déjà misa longo ngona kotambola longo na mbeto hôpital, mais tila kaka lokola tomonisa maladi oyo eza maladi nazobela, eza très dangereux. Le bato akela yango ntango ndenge bato batambuso bamona bavante olobi okope, parce que soki ekuti na butu, soki kayo na mati mbala moko na motema, c'est partant. Voilà, bato nyonso bolingaka Vensaka Congo, bosepelaka na ye, bolingaka mpe chaîne na biso Congolise, bosepelaka nga baya Papi le Roi, la carte limitée, formule ya suka. Papi le Roi, Papi le Roi, moto na moroya komi nani? Gastino Mangala. Gastino Mangala, nga namona vraiment que partout bozali dans le monde, que bomoni bien, ozomona oza mabanga, oza mabanga oyo, soki mabanga oyo emati na motema, tika na yo. Boyebi ke bosepela na Chaka Congo, boréclamaki trop présence na ye na matanga, azalaki te. Mais soki bobongisi ye te, bamakambo ebele koya na nsima, tozalaka ya milelo na milelo, ezala vraiment mpasi, eza vraiment na bolingo te, eza vraiment kitoko te. Chaka Congo, tozokende na moke moke na koshite na lisolo na biso. Lelo tomoni likambo oyo ya Vue de Loin, lelo akufi, lobi azali, lelo akufi, akokufa chaque jour, bazotyaka bakomoniki akufi, akufi. Tokoma toplonge su na ka ya nani te, ya munduri te. Koma lelo Vue de Loin tozanga na ntango, baartiste bazomona te. Ozwi idée nini na likambo ya Vue de Loin? Po toyebi azokende poto, toyebi te. Bon, Louis le ba personnalité obenga likambo yango, Louis le ba personnalité obenga likambo yango que nga personnellement nabengaki mwana na ye o papa azali nini, eza kobenga nini nsima. Nanayebi biso mwana nga loba na papa boya nasala démarche, parce que moi démarche ya ko ya transfert ya malade na libanda ezalaka très compliqué. Le faut bacircuit, comment ça se passe. Je crois que côté baartiste même omoni depuis baki ya mwana bateta bao Lutumba, omoniki bayaola mayoni, baprof Kidia Mfuka, badominique Mabwa, mwa ebele nabimisa, nayebi comment ça se passe. Oyi papa na kobenga, mais lobi nabengi nga moko, nabengi, nazwi Vue de Loin. Abi Vue de Loin oza mpe ayebisi aza na hôpital moko soki kote ya Sosemat. Nga bino soki osilisi, yaka nasala démarche, naluka toluka prise en charge ya non, rapport médical po bandimaka, parce que côté ya mafi esalama trop. Topesi conseil grec mbote, bazali conseil Zinga, bango balaka nde na charge commune ya misa budget nani, rapport médical ya hôpital privé azwaka kuna te, je crois que. Ntango oyebisaki ye, ce alobaki nini? Non, abi azoya, mais ntango babengi, il est souffrant, il est souffrant. Mais même nayebi te soki nakozoli en direct, nayebi susu te, parce que ozali Congo liziba, parce que tolingaka te ke voilà, Tiaka Kongo akosaki na ye. Te, obenge te motu akoloba na émission, soki esoni okati, c'est mieux. Azalaka te, comprendre lota mosusu mingabi ya moto appareil, soki c'est bien ya moto appareil, vraiment que na cas ya Vue de Loin, lelo soki tomoni tozangi artiste. Non, Nzambe akosunga Angel Boki. Mpo makambo oyo banda depuis kala. Angel Boki. Ayesi biso mpe papa Munduri azokufa ndambu ndambu, akufa ndambu ndambu, lelo lokolo ebebi, lobi motu eza nini, artiste moko te aya koesunga ye, artiste moko kotala ye. Non, problème c'est quoi? Vraiment Gomez Coiffure na Blaise, problème c'est quoi? Bamonte basala cotisation wana, ndeko na ngai, babe yango eza ba moyen financier te, parce que mpona koévacuer quelqu'un, ça demande beaucoup d'argent. Bon, neti kotoka comédien, à part ya musicien babetaka, mais bacomédien babetaka, bazwa mbongo wapi? Parce que exemple eza ba 10 $ to ba 5 $ wana kobikisa moto, c'est impossible, ça demande beaucoup d'argent. Yango omoni ke ces possibilités, c'est na kosenga na trésor public na asala démarche, basauver l'artiste ndenge. Mpona baassociation bazalaka nango 4 5, ezalaka kaka soki problème bakosenga na gouvernement, epesi bango. Eloko wana vraiment yango olobi, nakumisaka TVC médical, le faut toluka tosala mutuelle de santé pour les artistes. Yango wana azokangama na docteur Tatete, mama Veto Tatete, Barak Ngongo, Barak Ngongo. Le faut toluka. Soki likambo ezali prise en charge nanu. Lelo nasepeli lelo Fatshi azozwa ba militaires soins médicaux gratuits, c'est bonne santé. Tokomi déjà na mwa ebandeli. Ngai mpe nakomaki mokanda na bon, nazo profiter mpe kolancer message na bato ya présidence, nakozwa bato ya présidence ke boponaka bilongi te, hein? Oui. Parce que nde olobi ke sagesse na intelligence, succès na non succès ya ndenge moko te. Ntango mosusu oza ba oyo aza komona Kofi mpo nani Jibe Wera oyo mama Tiala mwana, non non, neti côté social ya baartiste, moto aleki ngai na basolution aza te. Yango vena nakomaki na mokonzi yango ayamba biso, mais parmi bagrande ligne nakomaki création d'une mutuelle de santé pour les artistes, cimetière des artistes. Moi ndenge oyebisi nga ke lelo tozopréparé premier août, otala esi bacimetière baartiste neti bato kola bamundele Ndombe Ebunga, batine Barosa Ebunga, Ado Elenga Ebunga. Vraiment que Dieu merci que émission na yo vraiment ekosu bato ebele bacomprendre. Non, Tiaka Congo, vraiment Nzambe akumbisa bato. Comment ezobela omédiatise, mais non, chance ya l'émission na bino ke monde mobimba batianga na prière. Mami Lela, merci na karibu bato bato balande bato le monde bamoni ke Tiaka Congo est malade. Prière wana, parce que moni malade tobelaka aa biso oyaka ndenge ya misiki, parce que nga mpe na bakomba mpe mingi na banguna makambo ebele ebele. J'ai senti ça, prière. En tout cas merci Papi Maibelanga va parler le monde bozali vraiment que baprière na bino, parce que j'ai Max Masi. En tout cas namoni ke Nzambe asali ndenge namoloba déjà boye, monoko elongi moni miso mofungama, ezalaki liso zipama, monoko vraiment etengama vraiment makasi. Merci mpona Kamunderi. Kamunderi, Kamunderi ya vie de loin. En tout cas nazobenga so mwana na ye po asi natamboli, parce que absence na ngai epesaki lourd. Nazobenga so mwana, naluka nakutana na ye. Ba c'était le cas ya nani même, Alain Moloto. Alain Moloto ava kufa, ba rapport médical, famille balingaka te, mais Alain Moloto abiki mpe rapport médical, mais malheureusement mokolo Alain Moloto azwaki mpe en charge abima, akufaka. Vraiment bakonzi ebiki ya quelqu'un, même so tokoza baministère mpe moto asalaka likambo aza en danger. Même lelo nango afierté baassociation na basociété bango na batiaka kongo na bango, moto alandaka na bango. Vraiment ke merci, vraiment moni ke baloba mpe mingi te, moni motoka déjà. Merci vraiment, namo déjà eza bien te na cas ya la vie de loin. Toza na mposa vraiment ya aide ya bato ebele, basunga artiste aluka akende libanda ya mboka, parce que asali mpe tokozanga moto koya vie de loin. Eza vraiment pasi, eza vraiment kitoko te. Napesi merci na bato to bositonaka nga, bolingaka nga, bolingaka chaîne na biso Congo Liziba TV. Ezala moke vraiment ke soki nakozala ingrat sans koremercier mama wana, c'est mama Marie Rose. Nasala makasi osala émission, ali fils aîné ya premier président de la République Kasavubu, fille aînée ya président Kasavubu, atindaki mama wana Christian Katazabu ayaki te na hôpital. En tout cas mama Marie Rose Kasavubu, en tout cas merci. Mama na biso ministre genre mama Chantal Safu, merci na action osalaki. Na remercier leki na ngai Héritier Wata, apati ya poto vie naza te, atindaki chauffeur mbangu mbangu na butu wana po basomba bakisi, parce que il faut amela bakisi, bachange nga régime, nakomi ndenge nakomi nzoto ya dépense. Nga nayebi ke bokotika nga te. Vraiment amoni mabasa, vraiment ke nayebi ke partout dans le monde, mission noka BBC noka Mira Kembi na Beauvais, ke bozala sensibiliser ke nzoto ndenge nalobi, parce que malade nazobela malade ya maloba te. Déjà ozotoka déjà. Wana tango tension ngo mata lisusu, vraiment faut akemela bakisi. Merci vraiment. Na numéro contact, c'est 00 243 81 657 0 958, 00 243 81 657 0 958. Egao bango oza nango Anilita Visilita, 00 243 9 92 30 43 40. En tout cas Tania, vraiment merci. Yvette Kalombo mpe azoya ke vraiment presse. En tout cas botikaki nga te, vraiment même na hôpital bokomaki bato, vraiment ekomaki te wenze. En tout cas parmi bavisite na bino elemota moral, vraiment lezomotambolela. En tout cas Tania, nakobosana te des questions. En tout cas merci, malgré boyaki na mbongo te, mais présence na bino elemota na moral en tout cas. Voilà, merci na bino to bolinga Kevin Epandala Kechu, bosepelaka ngai, bolemba te, bosabone mingimingi na chaîne na biso ya Congo Liziba TV, bosabone mpe na chaîne oyo ya ngai ya Leke TV officiel, oyo etiaka bagage wana, etiaka bathéâtre, bosepelaka nango bato bosepelanga. Olakaka ngai tokotourne. Mozobela. Non non, si nazongi déjà. Sylvie Kabeya, merci Sylvie Kabeya mpe ayaki na hôpital. Leki ya Faila oyo ayemba pa bozi nani, leka Faila. Ayaki mpe kokutala nga. En tout cas, il faut remercier bango quand même, que moni balobaka na français: on reconnaît les bons amis dans les malheurs. Merci. Oyo nyonso osepela na nga, bayedaka nga mwa mike mike. Boyede mpe vesaka kongo, aza na posa ya 3000 $, parce que makolo na ye oyo, soki botiki, toyoka mpe sango royal la vie mundori pamba. Mais toza na posa na ye nanu ezala toujours dans les bons. E na nsima caméra ezalaki bongo Fredi Nsoki. Na peso bambote, babi chichichi bolo, babi kabongo kasongo. Bafélicitation, madame auti kobotela biso jogo na biso mosusu. Tosepeli, babi Edi Ngoi emomo, balobi ya Toussaint Ndombasi, ya baleki ya Toussaint. Napesi bango te esika ozali, bana to ya poto. Babi vraiment botungisa nga te, bosilikela nga te. Natie fin na makambo oyo esengai nazoba par rapport makambo ezoleka na bainternet oyo. L'essentiel, tosaute page, tosala makambo mosusu mpo ezala toujours dans les bons. E ngai na bino, tomoni à la prochaine. Bisous, bye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia, Alléluia. Avec lui, tu régneras. Et avec lui, tu régneras. En chantant Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Il est là, il est là. Alléluia. Devant ton cœur, il frappe. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Bilembo ya suka, mokili ekomi komonana, tokomi koyinana, tozangi bolingo. Soki okebi te, yokotikala. Yesu akomi pembeni, akomi kozonga. Ntango ozali na bomoi, salela ntango. Ntango. Boliwa elobaka te. Elobaka te. Milengela, mibatela. Yesu akomi pembeni, ye akomi kozonga ye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient. Jésus revient, Alléluia. Yesu akomi kozonga. Prendra, Oh, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Mondimi ye, bongisa etamboli na yo. Keba, okotikala na Bibilia na maboko. Mokonzi akomi kozonga. Alléluia, Yesu longa na ngai. Alléluia, yo nde makasi na nga. Alléluia. revient. Christ revient réellement bientôt. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.